Confinement eleka bien, grâce à Dieu badéconfine malin malin, mais Babi mpiaka, mais nasaka epano mpiaka yani eza te, bazolela mpiaka, yo omonango ndeni? Biso tolia na musique, musique ebeta te, topreste te, barépétition publique ya te, donc tovivre kaka mpo toa bamusicien. Voilà, et puis nango. Mokolo mosusu nga nakanisi naloti lokola ngai nakolala, ah, mama, mokolo nakokufa. Voilà, ok, merci, tomoni. Omo batutu, omo batutu oyo babanda, bapapa oyo, génération tout libre, banda. Ndoto nazolota ya ndoto nanga, tragédie misérable, absence na yo eprovoke baproblème, balita nanga jamala honorable nanga, oza wapi oyo depuis mitano oyo nzambakela soko kati ntango kumla l'épouse oyo ekomi incomplète, bolingo tout à fait le vire na pata mikate po evimba, il faut remplir moi certains critères, love ezengaka ebela baka. Mpona musicien na respecte banorme ya orchestre, ekende bien, et puis mpona oyemba mpe bien. Ok, eloni esalaki maesa chef? Nayebi te. Kendaki boye, yo mo boye mpenza, ntango otala pena non, maestro atianga chef mpona eloko. Epa Nzambe nyonso ezala impossible te, moke moke nde ezala ogérer bacorps, baesprit. Bato mosusu bateti, oyebi bamusicien nde bazala, bamosusu bateti. Yo en tant que chef osani, chef atiaka ordre. Ekoki obanga bolingo ekoma lokola ngai ya trop mapa morinyo e nazokufa, zotala boye yawe jusqu'à kala, tika kolela, banzela ngai ekomi molai koleka nakonda delefe delefi. Voilà, ok, merci. Ite bapense simeyo musindondo. Fizebla bolingo katianga loko, olalisi yanga motema molili, buta komi élastique, ntango ezotana te mala miso. Na avec peu d'énergie moto akoma bamillionnaire, neti bango badavido ba, bon, excusez-moi, baartiste neti badavido, bawizkid, banani, so olandi neti baparcours ya bavie na biso, bakofi, bapapa Wemba, banini, so neti bazali na bamboka neti ya bango seke bakoma bamilliardaire. Sikoyo c'est déplorable, omoi neti wana mboka neti ya musique neti Congo boye, so biso nde tonyokwama na bastudio ba 2 heures, ba 3 heures, kosala ba 8 piste bake. C'est toujours un réel plaisir pour moi de vous retrouver pour vous présenter cette émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafosette, Anti-Bouchou, l'enfant de Marie-France Ivango, la seule et l'unique reine mère. Bienvenue encore dans notre nouveau numéro de l'émission Place de Jerusha, et puis bienvenue encore dans notre chaîne YouTube Congo Suisse TV. Un grand merci à mon DG, à mon patron, à mon boss, Maître John Motema, ya maman Micheline, la reine mère, mère à palais, moi, Zara Mbanda, babiso kutene komisa Nzambe. Un grand merci na bino babonné na biso tout. Et puis un grand merci na bato bo s'abonner kaka lelo. Et puis to s'abonner te, profiter quand ota l'émission na biso ya Place de Jerusha, o s'abonner na chaîne na biso ya Congo Suisse, okozala déçu te. Po biso ana Congo Suisse to ya na ba actualité ya bien, ba news ya bien, ba invité ya bien, makambo ya bien makasi, okozala déçu te yo moto ko s'abonner. Un grand merci na équipe technique na biso, na mona déjà Gelon Ngasele Muteke azanga nzoloko, papa ya Gertina Ngasele, puis ya Keren Ngasele, sans oublier Jus de Love, papa na Monique, et puis na superviseur na biso Papi Lokongo Mobala Pembe, et puis na secrétaire Kotiana la Razia. En tout cas, un grand merci à vous, ba collègue na ya Congo Suisse, pourquoi pas à mon réalisateur Enoch Mbala Moto Mobimba. Un grand merci na bino bakozotala biso, un grand merci na bacopine nanga Juliana Nyangililo l'impératrice en direct de loin, depuis na Naomi Ambaye, napesi bambote copine, et puis na Christian Bivwemba, Christian Bivwemba, bambote no yango wana. Nayembeli bino lelo chef ya Villa Nova, babi. Lionel Messi. Toza vraiment na elongi, tobeta masolo na ye elongi, tozolobela par rapport ya carrière na ye, makambo ya Villa Nova. Donc nayebisa bino so bafrançais teya na moto seka aza professionnel mpona Place de George. N'importe qui te kanda moto atina onga soki n'importe qui, non, awa oza place te. Nayemba ba n'importe qui te, nayemba bato oyo baza na makambo. Voilà, eza fierté, mais eza ko, en fait, mosala ekende bien, mosala ekende liboso. Mpo totali pa Papi Mboma kuna, tomonaka n'importe qui te, ayambaka motu nyonso te. Donc take aza idole nanga, naza obligé osala kaka mambo oyo asalaka ya bien. Nde nayesa bino, nga so nayambi moto seke aza professionnel. Oyo naza na Lionel Messi, chef ya Villa Nova, naza déjà na ye. Bonjour Lionel Messi. Bonjour, Jerusha. Voilà, na bingo da chef epese mponi santé, confinement ezoleka ndeni? Confinement eleka bien, grâce à Dieu. Badéconfiner malin malin, mais Babi mpiaka mena soki epano piaka ani eza te, bazolela mpiaka, yo omonango ndeni? Biso tolia na musique ti musique ebeta te, topreste te, barépétition publique ya te, donc tovivre kaka mpo toa bamusicien. Voilà, et puis na ngolo ya Nzambe, so mpo Nzambe ayebi biso, toya bana Nzambe. Lionel Messi, okoki koexpliquer biso mpo toyambi yo, obetela biso quand même parcours na yo, otambola na bandako nini na voix ya Papa Kasi mpo eza première fois bafosete ya yambaka ata mokika kozongisa biso kaka na histoire. Orchestre ebele siko eyebana te. Sikoyo bato bayebanga ni pa maestro, donc mpona miti mbuya oloba orchestre nauta mpona eyebana nanga mpe tata na, donc musique nanga professionnellement na bandango na Light Music. Carrière ne peut mais se Fabregas ekenda nde ekende. Mpona musicien, na respecte banorme ya orchestre, ekende bien, et puis mpona oyemba mpe bien. Ok, eloni esalaki maestro chef? Nayebi te. Kendaki boye, yo mo boye mpenza, ntango otala pena non, maestro atianga chef mpona eloko. Nga nayebi batianga chef mpona musicien. Okumba bango. Et puis po nako koencadre mpe bato bien. Ok, omema yango ndeni bacharge wana? Mpo eza facile te kogérer bato bouta bacommune ebele, bafamille ebele. Tant que chef, ogéra bango ndeni, est ce que eza facile? Très difficile. Epa Nzambe nyonso ezala impossible te. Moke moke nde ezala ogérer bacorps d'esprit. Bato mosusu bateti, eyebi bamusicien nde bazala, bamosusu bateti. Yo en tant que chef osani, chef atiaka ordre. Ekoki mpe koarriver lelo Lionel Messi alongwa na Villa Nova mpona mwasi? Eza question totuni. Mwasi mingi abalaki. Ekoma te. Nde nabala princesse te, nabala mwasi na ngai. Bon, nga sikoyo mwasi ndenge? Mwa likangu moko boye, mwa petite moko boye, ondimi na olo mwa likangu mwa petite moko boye, donc ondimi na olunga groupe mpo na ye? Nga eloko influence anga koleka musique yango, mona yango te. Bato yo mwa moke obali oyo, namonake musique ya métier nanga, nakomona te motu moko esanga eza na ola oyo mpo olongwa, mpo musique epesanga la nde nandosala musique, nde nazwa mpe l'art, nde nabalaki. Donc nde mpe naosala mpe musique, naosala mpe l'art na yango dana na pale nanga na natongi te, nakope yango mpe makambo ebele, nakosala mpe baprojet ebele. Banda 10 match elongo deya, bokutana, bosola. Pourquoi? Ok, voilà, merci. Eloba ye moko meso Fabregas. Lionel Messi, ko tozala yo taka bamalili yango mpe ka yo oyebi, toprofite quand même na voix na yo, oyembela biso, osala biso bamélodie, ata vocal na yo, ata nzembo no otia na cursus ya lolendo. Me nga alinga yango, nga alinga wana, ozokisa quand même nga mpe koyebi. Omoni sida ya banzembo ebele, so nayembi lolendo elia elia ta nalingi nayemba ta mosusu visible, ta mosusu nalingi nayemba full option, ta mosusu nalingi nayemba réunion. Yembaka po esepesa bana poto bolanda biso, esepesa boss nanga maître John, motema ya mama Micheli. Non, ata nzembo mosusu, ata na mise en jour, eza mise en jour, eh? Cible mise en jour, voilà. Visible bolingo katianga loko. Seba princesse meyo musindondo. Fizebla bolingo katia moloko olalisi yanga motema molili buta komi elastike ntango ezotana te mala miso pongi te baposesi meyo musindolo. Misapi mitano yo nzambakela soko kati ntango kumla lepuso combien complète bolingo tout à fait le vire na pata mikate po evimba, il faut remplir moi certains critères. Love ezengaka evela bakale, love ezengaka liboka bakangeles kavenkamani, love eza te kukule mwanango batina ya. Bolingo lokola aliati na lokolo moto, mokolo yango ekotaka eyebanaka te, na ntango ekobima ekomosala yo mokusa, adefo ekomi oxige yo mwa mbanza ngombo neti mpe bolingo mokolo yango eyebanaka eyebanaka, me mokolo ya soki eyebanaka te, jour asuka ekomi oxige. Voilà, merci Lionel Messi, toza na yo, tokoyemba makasi. Ok, voilà, merci. Bomonaki, bomoni bongo nde Lionel Messi azoyemba, babi chef aoyemba, esala bien makasi. Lionel Messi, eloni mabe oyo omona na miziki oza mpena so tali bobianga leo mpena so nako ministre ya culture, elwa liboso na longa na miziki eza eloko. Eloko mabe namona na Congo, barespecta baartiste te. Eloko mabe surtout na déplore yango wana, parce que na ba sous d'autres cieux na avec peu d'énergie moto akoma bamillionnaire, neti bano baDavido ba, bon, excusez-moi, baartiste neti baDavido, baWizkid, banani. So olandi neti baparcours ya bavieux na biso, baKofi, baPapa Wemba, banini, so neti bazali na bamboka neti ya bango tiseki bakoma bamilliardaire. Parce que c'est déplorable moi neti wana mboka neti ya musique neti Congo bo, so biso nde tonyokwama na bastudio ba 2 heures, ba 3 heures, kosala ba 8 piste bake, et puis au moins tout un mois tosala mosala heure disque ebima, bamona victoire, bandoteka yango. Voilà, mo 1000 francs, banzembo nyonso eza me asomba. Et puis bateka nzembo mo 100 francs. Moyen te. Bamanque à gagner, ya bamanque à gagner. En tout cas, ministère ya culture baprotéger biso te, baprotéger biso te. Toyeba te, au moins na Congo banyokolaka bamusicien kaka na ntango ya likambo, abenga bamusicien oya bayemba nzembo ya Covid, banyokola bino. En même temps, so likambo eza, bakobenga bino oyembela franc congolais. C'est déplorable. Ok, bon, ya bien, eloni ya bien oyo omona na musique, oloba mpenza biloko fo ekobaka kaka, econtinue kaka kozala. Eloko ya bien ezaka po Nzambe asalanga da chanteur, ayemba mpona osepelisa bato, po musique eza pour faire plaisir aux gens. Plaisir na ngai yango wana nde nasepelisa bato, yango wana. Mais na ndenge Congo, en tout cas nasepela surtout nde na regretta nde nabotama na Congo. Na Nzambe moko ayebi idole na oyo ezalaka nani. Mais idole nanga na musique ezalaka Tabu Ley. Tabu Ley, otravailla mpe vie mwa elomo kaka ya vie mpo ezongisa biso lisusu, yo oyebi. Otople nayebi banzembo ebele. Ata mokie kaka. Mokolo mosusu nga nakanisi, naloti lokola ngai nakolala, mama, mokolo nakokufa. Voilà, ok, merci. Tomoni. Mpenza osalisa batutu oyo babanda, bapapa Wemba, génération tout babible oyo banda babible, c'est vieux Ley. Ngai idole na ngai wana eza ye, eza vieux na ngai, vieux Giscard. Gaby Star abeta Victoria, ezala siko camarade ya bagrand frère na nga. Gaby Star ya bamirage, bamirage ya baomba, baomba kola. Otravailla mpe Omba? Sela biso ko otalaka voix viane ezala mystique mokeka. Nakomi kobanga. Nakomi kobanga bolingo ekoma lokola ngai ya trop mapa morinyo e nazokufa zotala ngwe yawe jusqu'à kala tika kolela banzela ngai ekomi molai koleka nakonda delefe. Voilà, ok, merci babi. Topesi mpe bambote, topesi bambote bisika azali. En tout cas, voilà, merci. Toza wana, tozokobakoba. Koba na ngai le padre te so ya jeune garçon, baseri biso tobandi musique, so wana ti jeune garçon so bandi musique, faut bayoka koyemba bilo affaire. Baconforme mpenza kwaga. So yembi eloko affaire te, en tout cas désolé. Donc yo ma musique so ebika Ferre opaloli yango. Donc encore mpe towana chef sala sala nkaka eloko ya ave na biso Ferre Gola esa bien prochainement. Moi, prochainement. Ok, merci. Na cible botie bavocal te po ani bavocal ezaki na banzembo ebimaki? Bato question, bato batunaka yango trop. Projet ezalaki ke tobimisa trilogie: Cible, Radar na Merci. Soki biso toyembaki na Cible, toyemba susu Merci, enyemaka elo moko, bameme voix, bameme technique. Yango différence wana maestro asalaki travailler yaka biso te na bainstrumentiste. Voilà. Apart toyoki bakombo mosusu ezala na Villa Nova te. Donc bafe na biso bamichel, napesi mote place aza. Donc couleur wana toza na besoin kaka tochange, eza makambo moko te. Bakasa mosusu omona te ayembe nzembo mo ekukanaka na oyo, parce que tolingi tosala différence wana. Eza te mpona eloko moko quelconque te, kaka mpona kaka konuance mwa moke, omonaki air Merci ebima eza nde moto na Cible. Voilà. Lelo ni esaki ya baninga balonga bayo, ezalaka baninga to bozali na bango mpona minute namona bilongi ya sika eza tellement ebele. Loko sentir peut-être ke baninga ozalaka na bango, la plupart bakei, otikali kaka yo na Bekam na babilongi mosusu eza wana, parce que loni esaki bango kaka balonga, yo ozalaka ya po oyo olia bien. Mpona lia bien te, ngai balobaka ke on vit pas, hein, on vit pas pour les gens, on vit pour soi. Ngai nde toyaka na moto na vision na ye na makambo nini azo envisage. Ngai neti la plupart ya maloba oyo maestro ayebisa biso, mpo na ngai namona na ekokisama, ekokisamaka. Ntango mosusu bato lelo boenvie, bato baenvie biso, baoya mpe bateste banini, bayebi te nde tobandaka. Siko ngai namona nde tobandaka na ndenge tokomi na ya makambo nini faut tosala, omona yango naza na. Voilà, eyesa bien makasi po ntongo otala guerre ya bandeko nozali na bango. En fait, tolongola na mwa ya guerre wana, mais totia bazoyo, bon, en fait bazoyokana te, lui na filo epuis na Ibrato. Ntongo otala bango, esala ndeni? Ba bagrand garçon bayebi nde baarrange. Nga aza babenga juge de star te, nde babande makambo na bango nayebi te. Nga naya te te en tant qu'humain, naloba biso topona pe ti bayeso mu mpe banini, mais bayebi nde bakoarrange yango, nde baotraite yango. Voilà, ok, toyemba na biso makambo ya bato etali yango biso te, mais biso tosengaka, boza bamikolo, boza deja na bana, tosengaka kimia. Likambo nyonso ezalaka na solution nango. Problème mpe te, siko biso nyonso toyemba na biso yango te, mais oyo koto alobi nde mosusu. Donc makambo mpe, donc oyo kutu oyo ekomi bato ntina baniveau wana te, tosenga kimia. Surtout bana. Moi, heure nazala célibataire, nga naloba neti mwana nanga abotama boye, amona sikoyo éducation na pesa. Ba combien? Kama moko? Ana gene. Donc soki otali, obali kakala te, balakala, oboti nde na retard. Okongo te. Ah, ok, voilà, merci chef Temba. Ozali na bana ebele na Covid oyo. Nzambe alinga asunga, apemela le maître. Nzambe alinga asunga, toyemba na biso, toyemba na biso, esala bien. Mais ngai ngai nzembo outi obimisa ya Sandra I love you, malgré na bosani titre epe bien. Voilà. Bolingo mole filisanga mayele, bolingo mole bebisanga moto, bolingo Fabrice ekomisanga kizengi, nabeta lisolo na nani bandimanga ke nalingaka ye ya solo na motema. Nga sol katiaka motema emesana deja nakolinga mola awa mabele kometa ngai mokolo nakokufa ekoyamba ngai te ye soki na vivre sa yo, soki ake mosika na nga nakokoma moribo moribo mola. Fabrice ebisanga esika bakokundanga awa mabele kometrenga mokolo nakokufa ekoyamba ngai te soki nabibwesa yo, po soki ake mosika na nga soka tieka moibo moibo mola. Ok, merci beaucoup Lionel Messi. En tout cas, oyemba très bien, ozoyemba bien makasi, esanga bien malgré raison nsenga babe bale passé. Voilà, ok, merci, ozoyemba très bien. Ah, wana mamu na biso batuna biso baquestion après caméra, en fait en dehors ya caméra, et ça bien. Eza obligé quand même mise belinga na badanseuse. Ya mabe te. Ya mabe. Eza mabe. Ya mabe te. Yaka mabe te. Sikoyo problème yaka nini? So neti nga naza musicien, nalingi ta mosusu danseuse abetaka na orchestre, ta mosusu ya vie na biso Fally, epose problème te po tosala mosala place mo te. Soko bolingi bolingani neti. Mais pardon chef, na kati oyo eza danseuse moko boye ya aza na groupe moko bazwa suspension mpo alingaka ministère na bino. Wapi? Danseuse moko bakobi na mondibu bazwa suspension mpo alingaka ministère na bino. Mission tokolinga. Ok, merci, oko continue na yo. Omoni soki eza neti relation mo sérieuse neti ya ba ya vie na biso Kakol nde bazalaka na Linda, là ça se comprend. Obi te boss, neti nga tozala boye, nasepela na ta mosu na Jerusha na mpe na mbongo na ngai na posa bo accompagne ngai namona famille na bango, tout ça nde ezala obi na baafricain nde basala ke bozo evre place moko. So tolingani, mosala eke bien te. Ta mosusu so neti eloko moko boye oyemba, ta mosusu fausse note, soit oyemba okóma te. Mpo na musique tose complétaka. Ta mosusu, ah yeah, place wana okomi te. Yosoki oyebi ke mwasi no aza wana te, ah nakoloba te ndeni yango wana omona makambo ekoza problème yango wana. Ah papa, me oyemba libanda te, nayemba libanda ndeni, nayemba libanda siko mpo omoni momi na yo na place baocorrige mpo bomisa omona biloko wana ekomisa mwa bateti mo boye. Donc ebanda obloke mpe mpo biso nde musique nde ezala eza art d'esprit. Makambo mosusu ezala nde bobima ensemble ekobloke baprojet na bino mpe omona yango mpe yaka na musique te na baeglise sere mo boye alingi. Na bino nde bolekaka na bamusike nde elekaka. Tozala place moko. Surtout babi na bavoyage bokomisa bango basi na bino so bobimi libanda mboka. Na ndeni? Na biso toso bato ya nsima babi comme badanse ezalaka mingi mpa bato ya nsima topemisa na biso na bachanse babi bato ya nsima nde mpenza balela badanse. Nga kolala mpe nakolala nga mpe na merveille mete moko nayebi kaza sere so makambo to ezala motu esalamaka na motu so motu na omeli babangi eutaka. Voilà, toza vraiment malgré baosinale biso ngonga ezokende, mais tozali na yo chef otangelanga badisque oyo esa succès. Nayeba nde na Covid oyo nayeba nde. Mais badisque banzembo bibimi ebele, ata badisque te, ata banzembo oyo oyokaka esa succès à part bino. Na bagroupe ya libanda, soit nga natangela yo, so esala succès, olobi ezosala succès, so esala succès te, olobi ezosala succès te. Te, ah, omoni déjà un musicien so azwi da mbongo, asala, akota ata mosusu studio et puis tout, asala jamais eloko mpo aéchoué. Neti banzembo oyo, neti nga nayoka banzembo neti bavie na biso, nayoka neti mikolo, nayoka banzembo to ya ata bagénérique, ata ya vie na biso, ya vie na biso, le padre o makusiki na yana. Nayoka susu Mon Pepe mikolo. Nayeba bino te, bino déjà yo ade mwana ndako. La charité bien ordonnée. Voilà, Mon Pepe. Mon Pepe na bon so ve fallait ute bimisa mikolo alo alo na misusu. Bosani ndeko na yo, voilà. File mpe nayoki abimisi Thierry, bosike deya so abimisi. Mais ya Thierry mpe, ya Thierry pa ye. Ya Thierry mpe, ya Thierry namonaki, maintenant nayoki te. Namonaki ke faka abimisa clip, maintenant nayoki te. So na baningano nde balongwa, nde baoyo nyonso balongwa, bakoma baleader, nani mpenza arespecte, en fait arespecte mpenza ba, en fait naloba nini, maloba village, nani mpenza aza succès? Mpona to toloba village, to bavilla nova, succès ezala na kati, mamabe ezala na kati, ko nani mpenza osalela yango bien? Bango tu baoso, bango tu. Omoni, kondima to koboya ezala éducation ya motu. Omoni, so motu oyeba racine, place outi te, oyeba ndenge place outi. Omoni siko différence ya bango na bina file ezali, bina file ayebi idéologie, bato bakata te, bakotelaka ye, et puis esala bien. Onoma te mpe na so r alongwa so fali alongwa quartier ya te, beyebi ke yango mpe banoti mpe bakwake wana, barespect na mopao, respect, respect, respect. Mais aza mpe mutu, aza mpe mutu, ape na succès na ye, ape na succès na ye, akoboya mpe abi ngai boye. Mais omona ke alakisaki awuti na famille ya bien, et place azalaki, azwaki éducation ya bien. Biso ezaka nga te, soki musicien na biso moko, bomaki attitude na biso ya musicien mosusu ezala nde mo te, mpo mayeso alakisa biso aki bavoyi bayaka te. Omona eloko bana palin mpo neti nga boye, mpo moto ayebaki musicien ta mosusu mpona tie bilwa matoi, ocomprendre bina file mpaka ndenge wana, ayebi ke so aboyi, aganye lo te, so mpa ndimi, aganye ne mpe lo te. Ok, merci, ça bien makasi. En tout cas, bien affilé, continuer kaka na lire. Ok, nango biso mpe toza na mposa tomona kaka bongo misusu mpe bocontinue mpe kaka oyo andima Fabregas. En tout cas, Nzambe apambolo oyo mpa ndimaka te, etali eka na Nzambe, etali yo kaka na Nzambe na yo. Voilà. Bato lelo balula biso omo te, yango toyebi biso, nayebi nde tobandaka. Omwa foto na ye mo boye esikilanga bainternet banini, omoi siko nde tobandaka, mo nde tobandaka. Biso mona ndako toseka biso tozalaka bavideo na biso mpe obimaka. Omo place tozalaka, surtout ezalaka ye mo te, biso mpe tozalaka mpe bongo. Biso mpe tozalaka, mpe nazalaka mpe fort face, kasi biso mpe tozalaka bongo. Siko tala siko place touti, nde tosokwami, bato mpe bayeba, bayebi ke ah, merci, mwa 100 oyo nayebi ke so bato nde bapesi nga 100, nakopema mafuta bopesa nga. Osala mwa te, banima batobenda mwa babe. Ye siko ayebi do. Bina file siko ayebi yango. Ouais. So baninga misu nde bayebi yango te. Po ayebi te, tant pis. Et puis mayeso mpe aa na posa te, mutu aloba te, mayeso père na biso, papa Jésus na Brian. Donc ozana mayeso a père no te? Aza père na nga musicalement, comprendre oyo nde nayemba boye, na ndemba boye te, na ndemba boye te. Bato bayebi nga, baba ah, oaméliore. Nayebi ke ah, na so nde nasala ba 7e dimini, nayebi ke naosala ba 8e, naosala bachromatique, ah, na bémolise voix, eza toyekoli yango awa, ocomprendre. Mais bato mosusu ezala po ya mpe bamusicien mosusu mpe baa mpe baplus âgé ke ye ti, ocomprendre. Mais na musique, lokwa ye eza orchestre na ye, ye moto aza guide bino, bando osala makambo oyo alingi, ocomprendre na sens wana. Ok, merci, esali bien makasi na sur conseil ekoti. Bandeko na yo déjà oyo bozalaka na bango balonga bakoma baprésident, na sûr ke azalaka moko oyo azalaka na bino, collègue na bino, bozalaka na ye, botravaillaka ne, malgré bino bokomi bapatron, ye aza nino na makolo ya papa na ye maestro Fabregas. Apesi conseil oyo akoyoka yoki, oyo mpo oyoka te. En tout cas, etalaka yo moko baprogramme na bino, parce que tozokende na suka ya émission, ngonga eza lisusu te. Baprogramme na bino, botravaille comment en coulisse kaka obe boza kaka confine na bapalin? Confine moti wapi? Da bapimi biso korépéter public, batikela biso ata nde torépéter en coulisse boye, esala biso bien. Mais système kaka ba 1 mètre kaka. Torespecte bamesure barrière bapesaki, mais kopimela biso neti mosala wana ekoma mabe, mpo biso toliaka na mongongo, ocomprendre? Système échange ekomi so mwa barépétition eleka na bainstagram, banini, ti badéconfine, tozongela baprogramme na biso comme d'habitude. Et puis maestro azooccupe banzembo oyo etikalaki, bacadeau, baréunion, bascandale, barouge, banini. Tozwa merci quand? Eza nano. Eza nano. Eza nano. Otie mpe banzembo, otie mpe nzembo. Yakuki chef te, naza te, nzembo na nga, en tout cas bato baexcuse nga. Oyemba wana te? Oyemba ngo te, po Miyibi bango bacréaka te, bazalaka mpona oyiba. Yakumiyibi te, yakumiyibi te. Donc esila gu? Te, esila mpe gu te, okende vite en besogne ya makambo moko boye towana na merci no esili te, mamo si bene esili te, mamo ye merci esala ngo maestro ata ye moko place afanda, bamisio bapresse eya nango. Oyebi mbula niji bandolo babayole match ya 10 ans, mais bavie na biso bario bazalaka banani, baza bakufa mpe te. Somoni mpe stema mais fi obamisa album te, baviva ndeni? Musique ezala musique, musique ezala album te. Voilà. Merci, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle qui vous a été présentée par Ngamoro Jerusha Bafossette, Anti-Bouchou, l'enfant de Marie-France Ivango, la seule et l'unique reine. Un grand merci na bino bato temps na bino pour notre biso. Un grand merci na bino bato s'abonner na chaîne biso Congo Suisse. Et puis un grand merci na patron na biso Maître John Motema ya maman Micheline, la reine mère mère à palais moi zanga mbanda babiso kuteni kumisa Nzambe. Un grand merci na superviseur na biso Papi le Congo Mobala Pembe, et puis un grand merci na secrétaire na biso Rutiana la Razia, et puis une équipe technique mobimba na mona déjà Gelon Ngasele Muteki azanga nzaloko, papa ya Gertina Ngasele, puis ya Keren Ngasele, sans oublier J de Love, papa na Monique, et puis na Martin Mignon de la Prince, et puis Joyce Tumba Benzema de la Prince, et puis pourquoi pas na Shikito esenga liso ya Nzambe. Et puis un grand merci na bino bato bozwi na bino otala, bozwi na bino mpo botala biso. Toza bato, so tolobi mabe, en tout cas bolimbisa. Soki tolobi bia, bacommentaire eza wana, bokoma. Chef, badédicace mpona bato oyo a mosusu babengako mpona conseil, yo moko oyebi kande bosolaka bango, badédicace. Napesi na maestro Fabo Kios Gujarati, napesi na papa S ya Christian, napesi na Naomi Akoni, na Megan Kabasele, la grande équipe, napesi na Brunel T plus, napesi na président Duche Kapanga, napesi na Marcelo Kavanda, Linda Kitata, Ina Kitata, napesi Kevin Bolungu, Trésor Labila, The Best Mvumbia. Voilà, nga mpe na bakisa naomona bongo Pedro Banza na Turquie, mpe na Dada Muzinga na Texas, sans oublier Juliana Nyangililo, l'impératrice en direct de Luanda, Naomi Ambai, napesi yo bambuti. Nalingaka bino tellement, bato to bolingaka nga mpe nalingaka bino. Chef, opesa numéro mpe na suka nga na otikela bino plateau, boyemba na bino, opesa numéro ya téléphone. +243 50 89 53 34 165. Voilà, un grand merci na bino bato botali biso. Chef, totelema na biso, et puis nga na otika bino boyemba. Je vous aime beaucoup, portez-vous bien, à la prochaine, bisous, bye. Le chef. Super appétit nasilisi na koba ye. de santé ezoya te, sida te, cancer te, superpeteme ngai oyo nazobela ata na kati ya loto nazolota.